maman nanga eza vraiment ya koinda moi ngo yeyo. Bonjour Belge. Bonjour Kabibiru Sakwen. Donc quand elle a prometté bino na ebise bino na Congo ngenge bo découvrir hein bo découvrir vraiment donc ba surprise moko oyo bo satanda kite. Donc Belge vraiment yeyo o ba benga soit disant moi na popi yeyo na eko kundo la bino na kata cave na farage na bimisi ye divine ça dit ça yo lele la kite hein Belge yeyo toyo ka epe Belge bonne santé non na ko ya mbobo ete il faut to fanda ta mo mke na vite to fanda ta mo mke kitza ngwana fanda ko fanda fanda ko ba neza problème tema aime sous moi ba ba champagne moi ba nini bon ni ko za ah problème te ouais il y a problème te ça kitza ça kitza fais vite oh ba nyes na nga ba uta kya mbola c'est pas bon ya ni oti de la na ba tu ah. Belge, oh vraiment. Voilà le fan d'amour. Quand il y a le fan d'amour. Allez. Oh vraiment, donc, et quand on a fait ça, ma caboué. Et ça, faut que tu n'as pas belge. Aime ça, le bakabi. Binde, ni, ni, yo, bimi, singa, raboué, nga, bata, ma, ki, na, nga, yi. Mais, et ça, n'a pas. Et ça, ban, angola, ban, apote. Babina, babina, na, internet, ozati. Non, yé, bati. N'internet, ozati. Et puis, on répète à kawapi. Donc, et ça, n'a moutou pas, si, na, lalité. Et on a fait l'effort, il y a eu et si vous allez. Oui, Kabibi na sepeli. Nous avons fait l'effort, il y a eu un état de chroniqueur. Oui, mission la bino, la vérité blesse. Hein? Oui, la vérité blesse, aux autres a vraiment un gros cani ma solo, soukana site. On peut s'aller au Fikanda. Ah. Mais il faut que ça soit réserve, la vérité blesse. Bon, Kabibi, au moins, il vient à ce artiste. Hein? Eza lolenge nyekese. Lelo kita lobe mata même si ozalara toujours na top mais ba mirem ba ebito zara toujours na top. Son pran. Nga belge. Na mam to kala na masolo. E bagarre de la boule fumon pour tout. Mto kala. So moni na pemi. Soda pe mara. Keba soda so ka pemi se azo préparer mandoki. Etage général général keko de combat. Nini asete mobanya te Belge moni kopé ma oya yopé exagéré même parce que na TV ozate na internet ozate no ye baté na luka wapi na mona yo wapi or que zano pe musique to zano kana kasavubu ah hein o mené vina ondenge nini sinon ba tournage ba répétition ba groupe tout parce que nga mona na nga yote ba poto ngai na boye ki na nga ko me ma charge oyo yo na ebise bino ke na oya na mona na nga yete na mona yete yo mo pe na ke na la ka bino na ko ya na ye pe yo na ko kuta na malgré zo bima na jue brisque mais bota la kaka hein ah lusakwenye ne za boye ba répétition na stopa ki ngopo na zaiki na makimo artistique mais na sina démarrer dam sala na ngai répétition za na kasavu na avenue banali à numéro 2 samedi vendredi samedi au ras menu na banda ba tournage film na nga e olera pe na Congo lipanda foko belge angwalima moto kibara mwana popa mokolo ba passion na chasse tout mon pia c'est moi Botabana 15 ans, merci les Kinangaï. Donc, rien à dire. Il y a le baiser, tu peux pas en appeler mon tout. Tu es un peu de baebi. Pendant qu'elle est en aïe. Nan est balé à forme. Nan est balé à maëlle. Oh, viens en assis à tout la latisse. Belge, aux autres, aux années balé à forme, aux années balé à maëlle. Nan est l'eau qu'on a déclaré. Nan est l'eau à forme. Tu es pour ce tout, tu es à forme. Ah, tout le monde a forme. Donc, bah. Baba musicien ko ba okufa ba otika ba forma ngo
Bajuna momba fuku tundenge za bongo mutunga na ebya lata ka for. Mais avant dine na poto kunem sukuta bula na epe pe li soute na ebite. Hein? Na ebite ponga na ndena ebe livena nga juna momba fu, nenga lata ka mais na mo na mona ka nga esu na momba forme te, li bongo yo petit na ekuto renye ndeni. Balobi mwane laka zara mwane laka. Mami choyo ujuna mbafazate menazana ansetre mbange ya solino. Makacha mabele. Sandu wa bilambe la shengai. Oso mprani. Bangandu ezali. Vejuna azo kontine vine na poto. Ilongona bala na ena mama Chantal. Buga nsenga na pesi bangomba eserte ya musiga. Na mini choyo. Belge azana ansetre mbange. Epui na bandi. Musala. Kaka na si choyo. Oyo yoko lukanga yo. Na sina soleil déjà na prêtre filme na ngai kota ma bora no premier deuxième troisième na sichora bomo na surprise na bengi si pe mo ba ndeko pe musuba yo sunganga ne ti ba Sephora yo sungangai Sephora Sephora wa yangambia ngiringir oui Sephora c'est ba Sephora comme belle mais Sephora o tozara ne pas ya tula Sephora lumba miram pe o zana ngai. Okay. Moi, c'est un pasteur, mais Mikolo, vraiment, Zaga, il est mort, le lien est à Kitogo, Kitogo. Donc, il y a un mois, ça m'a tué, Miriam Massanangaï, il bagarrait de la boule, à ta ou ta vie, manier, tu repasses, tu vois. Je m'en fous. En tout cas, vraiment, ben, Kin, merci. Binomo, Bomoni, Bomoni, Belge, en moyen aussi, il y a vraiment. Nanenga zolo baloba loba kaka mais malgré nga namu on dira zolo baloba mingi apesangelo nga zango besoin ti apesangelo nga zango besoin ti akokti singa mamba ba forme bon comprendre kaka na ebate so akoma sa père to akoma nani non comprendre ti akokti nga mamba forme tandis que nga na eli mamba art ya théâtre théâtre ndé. Donc, na TV azate, na internet azate, mais a olo belanga mamba forme. Malgré bien zo répété na banalia numéro 2, j'espère na ebipe lupon, ils a pas si les bandes là. Tonton Guilain. Ok, narotika ete na olandela epe na yeba, si réellement a répété kuna vraiment ka télémissi mouvement. Po aza muto akala. Am ta kalam to alelote hein tonto otanga ba miraesa totanga ba dadi ba mugondo totanga ba mbatasiala totanga ba nzalanzala ba nzambala en tout cas ba Sephora bakisakata bakisema belge azala deja la biso kutu ele kile biso ah yongo mwa mbalo ya pembe oyo abimeli wapi azala deja me na minuto nenge zabo abunga na ye alimwa na ye nga ebito so kipe ba kar kakai so kipe ba forme kakai so kipe ko zakola kandora malili eno comprendre ete donc nga na ye la ki vraiment wana te na ye ki vraiment a explique ngai vi na ye ya makambo ya théâtre yona ngana yukai bon vi na ngamba ya théâtre na sina explique yo olobai ke na bunga muto akala amona na rate boye na ebisio ke na zaki na maki artistique na sina zongeli musala na bandaki ba répétition lundi ma vendredi na samedi na ko tourner. Ma film là msu bo mona ngona na site oyo Congo Lipanda na obeta ba pièce bien wana na bengisi pe mwa quelque ba masa pe bo changa poa et Miriam oyo changa poa na Sephora o changa poa donc mais excusez nga on dio zotanga ka oza na ba actrice mi balé non comprendre été ba collègue na yo ana mi balé on dirait yo aux ara socialité on dirait sola ana ba tout aux ara kana ba to ana mi balé ndeni ponga na ndenga na yebelio wa mutu akalwa mbiaka bona micho yo si puze zali mbatasi ala pa ozala ah wana ndenga na tanga mbatasi wana viena ngai viena ngakati do si puze pe zali viena ngai masebe pa ozala vraiment si puze pe zali Bidi Ozala. Oui, on attend un rabat. Et ça, on a bien comprendre que les gens qui ont été en train de se faire,
Dadili kambala pa ozala. Ok, tapis rouge à Kozala, binomo boye, bana, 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 Angola. Joli volcan, Otungi Senga, hein, moté ma saviola, Otungi Senga, joli volcan, mon Angola, Belgie, yo, yo, penzo, Otungi Senga, mingi, Oloben, anga trop, Farage Bungi, Farage Bungi, Farage Bungi, ba dadi ba Bungi, ba Bungondo, ba Bungi, ba Belgi, ba Bungi, mais anga SM, non, Kundola, Na kundola bango ye karatini na bandi bona ko bimisa bango nyonso tu bat ba omona na te. Dona otika ete je ezali a expliquer que mouvement ezali nango mais belge na koko koyeba mwa muke na tan oyo obungi wana peut-être za mo makamno mso koma ke nonde la lufu pona poto to omona opito yo ki na biso pe sango na ote nangola pe to ki na biso pe sango na ote mso koma ke nonde la lufu o koma ke nonde la soki ya wapi hein pona koti chebi cheyo na monike o vivre na o sava o ko expliquer nga realite nini oyo zo vivre o esengi ke otika théâtre azana musika Or que théâtre n'est vide dans yo, mukomzu do solar na yo sans caméra sans micro, ba nanga ke théâtre za tata na mama na yo. Mais non ye bati na minute oh yo oh vivre ndeni. Obi o pesinga kanda lang. Pourquoi babi la vérité blesse fois nous tout nos questions mon roboé, ya ngote. Ngani na roboé, sur na quel louf, tamsu mama Yvette, abo quel nga bilo na ngai. Mais on a parlé. Et le lobby a été un commerçant. Nanazali artiste. Nakokoufa artiste. Nenge papa ou Mbakoufa na Moussala na Ndenge Babiso ma belge de Kokoufara. Na tournage de belge à campé. Oh, vous voulez une prise gaya yanke. Akei. Vous chépez na morgue. Vous enterrez. Vous en prenez. Babiso de Kokoufara va lui avoir. Donc il n'a pas changé métier. Ceux qui ont été invités, ils ont été recevés, ils ont été dans la cabine, ils ont été salués, ils ont été salués. Ils ont été salués, ils ont été salués. Donc, ils ont été salués pour les salués. Merci. Pour la question de la réponse, il y a des gens qui ont été venus dans le ciel, ils ont été salués. Les Belges ont été salués. Hein? Il y a des gens qui ont été salués. Ouais, pour la question de la lunette, respect! Donc, on a mon conzi, les philosophes qui sont capables, je suis en 15 ans, je suis en popi à Mwindu, je suis à Toul, je suis en Angaï. Le lot est en Belge, je suis en Angaï. Ce qui est un journaliste qui est en Angaï, Valérie et Bandana, nous sommes en Angaï. Donc, il respecte tout le monde. Monsieur Zali, na moni. Tiens, ba question ezan na ngo. Ah, comment question na nga question ko oza muki pa na yo. Belge de gringa na lukeli yo, hein? Na lukio makasi, Mariam disquette. Atungi singa na mikili for air nion so ko benga nga. Na ba forme ku ta tindi mwa mwa sabato. Abike na linga ya na ngana mingi na linga na mona mona raye me na mona yete nga bena otika te na oluka yo ba question za nango hein même sous tande za mukie mbala sima to ye ba ndenge nini to poser sous ba question sous photo kwe ya pe na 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 na, na siège si ko répétaka Tomo na tomo na lingeka na yeba po mugondo na omo na epe te posa wa mugondo na yo kango pa na yo po na pa mugondo pa wa mugondo boza kan face non mais ba pesinga sango mo ya bien te bana kin ba otumisa nga mugondo azawa pi na lingeka na yeba na ndema mabete ya belge yebi ke o petit no kabibi muta masolo mais so azo tungisa bimisa ba bloka kati sanza bat ba yo kabasi pi Émission de la vérité blesse. Tant dans la vérité, awa et belé barolo. Mugon dans la loufou. A comment soit joué, soit y a cab sport, soit y a ni tiga art. Ah, louf, tam soupe na winza campal, y a ni kuna bakopé, pina ba men vet, na ebite. Tout n'a ma solo, to zo bete awa, donc y veste tout la nord. Et bon, on vient d'une na bozala, kande boza, qui wana pe pe am ta baby son à forme. Wana benando kine lamba.
ndokine lamba viena nga djula mon bafo certa album mango kala minité ba petika ba oyoka pona omi tumsa mape donc c'est ça. Mais Belge, excusez-moi, na tuna yomba mususu na assista kana répétition na bin na répétition na yo na monaka ozanga na ba actrice ebele na tala yo pe na mona ozanga ba ma Chantal ba nan ba tongo ba fi ango nire o solana bango bien te ba tuni o solana bango te ba omona na pete ba bungi toko mato zanga bango kaka. Oui, na zanga bango même moko ku na fanda ne pe awa na fanda na e awa actrice mona fanda ni wapi kandi aza. Bati nagi ya? Oh, tala bana boi penza. Yewana. Peti ofana pena prete. Tala akuna. Ofana pena prete. Kandi bonjour. Ah, yo actrice ya groupe ya groupe ya papa abiso belge, mais nalinga kana ye basi réellement bo évoluer ndenge ni nakata mbuya. Nakata mouvement ya biso. To salara pe atre kitoko pemé na papa na biso toza pepele papa mukolo hein papa mo pe na tsara biso pe na laisse quoi bon nga yo ka mune ma chanter la prononcer ngo mwana popia mukolo ba pasoli na sache motupia ya mwana penja ya mwana kandi oui wa pesa ni ona yo numéro na ngai 090 28 10 120. Merci beaucoup Kandi. Merci beaucoup Kandi. En tout cas, ba na Angola, to te mina biso po to chiter na biso. Po san abino ezaki na lar sabino musa pe na antikate. Na antikate na olana yeti na ba tournage na olana yeti na ba répétition au sa la musa la pe sa résister. Hein? Divine Kazila. Moi na Belgique, moi na Paris, yo yebikaka, hein? Joli volcan, Nana Lusakweno, Mamina Dorinda, Nakati Angola, Bal Angola, na Bosani Binote, hein? Mote Masaviola, hein? Joli volcan, Mote Masaviola, ya yo ango. Oh, petite terre, na, si yo yebikande to solo la wana. Mingi mingi vraiment le bezate, na koyo ka moi ba. Ma banga na opotoli. Ouais, bah ezara et pa ya maman Nicole Kunzi. Na bosanité midé, chouchou na de Panama. Na bosanité ndi wa diski du soleil, vena nga djuna mombafu, Beverly, Pinos Kabuya. Petit nga Stella mo na kumodimo. C'est ça. Donc rien à dire. Musala ndeza awa. Grand prêtre, Colossite, na bokolo ba ming awa ndé. Na obeta. Chacho. Zigondilu. Kande na explika ki yo wana baba petina yo yo yebi jenenge zalaka. Non, ne se protéger. Nzambe ne mutu abatela ka biso. Eza di les gens gaza na poto kuna. Nzambe na zo bateli. Tika na kende voyage na kinya mama. Chéri, oui, nzambe ne mutu abatela ka biso. Nzambe pa na biso su mi batela po ye pa batela biso. O eza se protéger na makambo wana te chéri. Uzo mona. Nazui mo kaka. Nazui kaka me. Nazui kaka. Bon, on y va aller à Tikaboy. Que où on a pêché, on a pêché à Tikaboy, c'est protégé, petit. Non, yo! Yo!